Bajaspora, Bajaspora, l'air est grave, Bokota, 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 Diaspora congolais à Londres, ban à Londres, Diaspora congolais à Suisse, y'a Allemagne, y'a France, ban à France, les États-Unis d'Amérique, Diaspora congolais, mais nous tous vous allons les États-Unis d'Amérique. Diaspora congolais à France, Luxembourg, Hollande, Belgique. Bokota, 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 Ngongebeti, piolololololololo. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Diaspora congolais, vous allons la Chine, la Brésil, l'Afrique du Sud. Na Brazzaville, Pointe Noire, na Gabon, à Libreville, Cameroun, Côte d'Ivoire, Abidjan, ba Congolo boza na Kenya, Nairobi, na Uganda, na Tanzanie, partout ba Congolo bozali, l'air est grave, soulèvement populaire, soulèvement populaire, soulèvement populaire. Bande konabiso bomo na makambo ezoleka na ye a kobele la bino na makambo eza koleka ndeko na ngai. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Diaspora boza partout na Autriche, na Vienne, na Italie, na Espagne, na Madrid. Partout bozali na Norvège, na Suède, na Athènes. Ba Congolais boza partout na mokili mobimba. Ngonga ebeti pour la délivrance ya Congo. Soulèvement populaire, soulèvement populaire. Soulèvement populaire, soulèvement populaire. Ba Congolais partout dans le monde, l'air est grave, l'air est grave, l'air. L'air est grave, bandeko na ngai, bandeko baza kobenga, par-ci, par-là, yangwana bandeko na ngai. L'air est grave, bokota, bokota, bo partager, partout, bo partager, bana Congo, ba mi, o bozala ba Facebook, na mokili mobimba, bandeko bozala Kinshasa, partout bozala na ngai, boketsuwa yambo, molobeli yambo ka Congo. Na beleli na kombo ya Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, le créateur des cieux et la terre, Tata Nzambe Mungu Baba Papa Nzakomba, Nzambe apesa ki mabelo na po boza la esclave te bande kuna ngai, na mona na note peuple ou ba abandonne mabele na bango, peuple ou ba boi komi libéré, peuple ou ba pesi Nzambe mo Congo. Na 21e siècle, ma Congolais. Bon, mon ma kambo, nzambe, pesibiso, topesi nzambe, mon Congo, peuple Congolais. Na beleli, les enfants du Congo, les enfants d'Isaïe, peuple et nzambe, bon, mi longola na esclavage. Na beleli, Seigneur Jésus-Christ, RDC, les rois du Congo, les yeux bleus, toza ba chrétien. Tala ba chrétien to abandonné Nzambe. Na beleli makila ya papa Kimbangu notre prophète. Oh na 1921 bakangi Kimbangu. Kimbangu asala ki 30 ans na Lumumbashi peuple ya Nzambe. To abandonné oh tout papa Kimbangu asala ki. Monyokole oh papa Kimbangu ba belge ba nyokola ki ye. To abandonné mabele ya papa Kimbangu. Na beleli makila ya Patrice Emery Lumumba. Patrice Emery Lumumba lobaki toko koma histoire ya Congo na Belgique, na Europe te, na Asie te, na Amérique te, histoire ya Congo bako koma ngo na Congo. Peuple ya Nzambe ezali mawa na moma oyo. Na beleli makila ya Cardinal Malula, Cardinal Echau, Makanja Anwarit, Mama Kipavita, Mama Ano Sanzo,
azalaka pe motinda ya nzambe ya matali kolo makila ale moloto ya Floribert Chebeya ya Fidel Bazana makila le diaspora le plus courageux Arma Tungulu o baboma en imposteur wa ridi politikanam na beleli makila ya Fidel Bazana ya General Ngola Pazuna Bekazwa na Masasu baboma en ridi politikanam Rwanda Tutsi peuple congolais makila passé lukusa baboma en ridi politikanam peuple congolais l'air est grave makamunga na zomona na Congo. Ils ont dépassé ngai bande kunangai. Nazole la main a mis comme on a ba diaspora ba abandonné mboka na bango 23 ans 1997-2001 jusqu'à aujourd'hui. Diaspora congolais continue à distraction, diaspora congolais continue à bavantir. Bota la bande kunabiso bota ki Angola bango na bazola la Libana na ba esobe 160,000 Congolais, plus de 400,000 Congolais na Kasai, bana bazo kufa nzala ba beli ba koshokor, ba makile zo tanga na yumbi bandeko na biso baza na Brazzaville, plus de 8,000 Congolais, bazo bete la mbula, motazo kipe bango azate, bandeko na biso baza refugie na Bujumbura, na Uganda, partout ba Congolais bazo mona pasi, motako kote la bango azate. Peuple congolais nga na za na bombe te me bombe na nga za ka maloba bombe na nga ezali kaka maloba o na za ko ebisa bino na ngoka o peuple congolais na leke awa na ebisa bino mwana mobali oyo ya ndoki bomo na mwana ya tiseke di Felix ya Chilolo le corbeur renal lelo auti ko kitisa avion ya Rwanda. Ils ont une grande humiliation. Nangonga keze avion ya Rwanda et quitté l'aéroport Anjili et même 154 passagers. Balubi plus que Batubazala que l'exemple ba congolais. Mais ils ont une grande humiliation. Nous sommes humiliés. Na ba niveau tout. Avion ya Rwanda, Paul Kagame. Amateli ba koko na biso. Amateli ba ndeko na biso ya Bomaki. Kagame na Museveni babundaki gera 6 jours na Kisangani batu bakufa lokola banyama baboma bandeko na biso po congolais bino bobosa na makambo gera 6 jours na Kisangani bandeko bakufi na Butembo Beni batu ba congolais bazo kufa lokola banyama bandeko bakufi na babuni ya partout ba congolais bazo kufa. Mais bota la ventir, ya mwana mobali oyo, Félix Tshilolo, a tenu continuer ba kor na e, makambo yo, mwana noko ya Kagame a banga ki yango, Félix a défié nation congolaise, Félix a mati li kola ba makila ba koko na biso, Félix a mati li kola ba Floribert Chebeya, a sakali na makila ba congolais, Zambe na lola, yomoko za kotala, ba Congolais, na bengi bino pose le moment ya soulèvement populaire, ezali grande humiliation, kotika mabele na biso, na maboko ya batuti, ezali mawa, bande konangai, ezali mawa, komona na tarmaki aéroport Anjili, avion ya ba Rwande, et quitte les longs mercredis, na 15h, ezali mawa, peuple congolais, diaspora, pardon, bobenga ba famille, motako libéré Congo, zakaka diaspora congolais, pona nini bo pesi mabile ma mo Congo, diaspora congolais, boboko benga ba famille, ke mboka la bise zara libéré, bolingi totika en esclavage, botala makambo, mwana ya Tshisekedi, Antoine Tshilolo, alias Tshikololo, oya sali ya kokitisa avion ya ba Rwande na tarmaki, toyebi ki ba Rwande baza na tête à pays, ba Rwande bazo dirige Félix Tshilolo, botala bandeko ya Kasai, binu mutubozo kotela, plusieurs ba majorité,
ya village etel Tshisekedi bozo kote la mona na bino bo mona humiliation au Félix Tshilolo a humilié ba congolais ko kritisa vya ba rwandais na kacha mabile na biso bande ko ya bandundu bande ko Sud Kivu Nord Kivu bande ko Kisangani Kindu Manyema bande ko ba Congo Katanga bande ko ya ya Équateur Kinshasa bomona makambo oyo Félix Tshilolo a humilié peuple congolais na lekiawa soki biso moko to se repentir te soki biso moko to libérer mabele ya Congo te mota ko libérer mabele ya Congo azalite bomona bandeko na Soudan basili makambo basili si ko kanga président Brechil azalaki ya Soudan komone kote kiminga bakangi ye bandeko ya Soudan peuple ya Soudan ba mi libérer ba chasser ndeko na bango ya dictateur bomona bandeko ya Algérie bandeko ya Algérie basisi makambo bandeko ya Tunisie ya Burkina Faso Égypte peuple congolais tozoloba toza kobelela ba congolais ba boyi komi libéré ezali grave grande humiliation peuple congolais na bandeko bazala Kinshasa ba koti père bozomona ndenge ba rwandais bazala ko diriger bino bozomona ndenge ba rwandais ba nokoli bino Kinshasa komi fleuve Kinshasa komi océan Kinshasa komi na ba congolais bozokufa na typhoïde bozokufa na malaria mais bozokontinuer kaka kuvanda na kata bandako boboy komi libéré na mona na noté nzamba tindeli bino ba Moïse nzamba tindeli bino ba papa Kimbangu nzamba tindeli bino ba koko na bino ke toyebi sa bino ke tomi bombi tomi bateli pe toza koloba vérité mais bino ba peuple congolais bozo comprendre te bomona humiliation nous sommes humiliés na bakushi noso dans tous les cas de figure biso ba congolais to komi humilié on a zo le cas na l'équipe ona bisabino ezali soni comment na vio ya ba rwandais ekiti wana comment na lelo Félix Tshilolo o ya kende ki Lumbashi aleki na Goma pona ko laksabino ke avia ba rwandais boko sala nga eloko moko te moto moko o ya ko sala nga eloko azate peuple congolais il fait tout déboulonner système et occupation to kitisa 1 million de congolais libanda bandeko bazana Kinshasa diaspora to benga ba famille na biso to banga eloko moko te to koma histoire c'est le moment ya histoire na kati ya Congo c'est le moment ya soulèvement populaire diaspora nino azako comprendre message te diaspora nino azokota na bonyama botala bino moko makambo zo le karambo kana biso peuple congolais bo partager vidéo oyo bo baza ba papi gang ba baliangando ba john image ba site zebelebele bozwa vidéo oyo comment la grande humiliation nous sommes humiliés na ba couche nyoso ba rwandais ba turukola ba andré atundu ba toka ba vijiti manga ba toka ba josé makila yokuzuna batoka ba André Kimbuta, batoka ba Cheo Kitundu, batoka ba Mokolo Apombo, Bobé Minaku, ba sakali n'esprit ya peuple congolais, bazawa de Bélé, ba Evariste Boshab, tozo mona ba te Bélé, bazo leka, bazo lo ba n'importe quoi, mais bon mona dimaso, nini mboka na bise komi, ya komona ba Rwandais, avio ba Rwandais, et kiti na 150 passagers, na aéroport Anjili kagama saka d'un petit pays lokola loboko na ngai kagame asakani na esprit ya ba congolais et Rubero asakani bomona kabino moko ndenge Rubero vi Jean-Marc Kabundu a matisse Nicolas Cheval azako bise omone elenge ya pouvoir oyo lukaki omone elenge ya pouvoir bana Congo bana Zaï ezali humiliation autre le kina kata Congo ezali grande humiliation bande konangai o bakufinga bafinga
o ba kutula ba tula me bomona lelo ba Rwandais ndenge ba sakani na ba Congolais à travers abuzoba soi-disant ba tamayele ya Congo bulubaka français tala français na bino ndenge boteki mboka tala ba école ba université bokota ki tala ndenge boteki mboka na bino likolo ya mbongo zamba pesa ki bino mani na bino moko richesse na bino moko oh tout eliza na Congo ya bino moko mais botala lelo bozumbo kanabiso bokabi yango epaya bapaya peuple congolais bomona motoloko la jatini ngobila oyo abomi ba congolais na yumbi plus de 890 morts jatini ngobila oyo abomi ba congolais plus de 890 personnes a tombé plus de 1500 maisons, plus de 50 fausses communes, ba commissaire gouverneur na ville Kinshasa, nga na banaye kolekawa, na zobisa bino ke, peuple congolais, dont 10 jours, Gentili Ngobila, a kokoma gouverneur, botala lelo, a komi gouverneur na ville Kinshasa, eza kouimile biso, kouimile vraiment, na ebite, on a le baka peuple andenge nini quelle sorte ya peuple peuple nino bakoki ko changer te peuple nino bakoki ko yokate peuple nino bakoki ko se repentir te ba sauver mabile na bango est-ce que motuluko la gentil ngobila oyo abomisi ba congolais oyo alataki pataki chemise a pembe patala pembe ye na kamero azali caméléon salita mwana mobali burundi O bayeko sakana na peuple congolais, kamera sakani na ba politicien congolais, kamera sakani na peuple congolais, botala, likola richesse na bino, lelo peuple congolais, ba komi ba, na koro banini, ba supporter ya ba Rwandais, kobete la ba Rwandais maboko, kukumisa ba Rwandais, kukumisa mbato, baza kutangisa makila na Congo, peuple congolais, Bobi mananzelata lobi na tongo bosa la soulèvement populaire bo kita 1 million ya mwana nebise bino ke ba diaspora et komi moma ya to banana sal pona ba rekorta fond to aide ba fami o bazana ba chango na ba barumbu ba to bazo mwa kuka mwa mai to kitisa quantité industrielle, y a peuple congolais, ba kitanase, y a ville à Kinshasa, pour la Koubengana. Félix Tchilolo, na Roubero, na Jeannette Kanambe, na Kanambe, ko dégager système et occupation, il fait grand soulèvement populaire, peuple congolais, mbo kanabise ko zala libérer, na soulèvement populaire. Tomore lisusu, il est très haut et à mobile. Il est très, bah, il est très Zoé. Zoé a commis gouverneur. Nalomami, et Zali, grande humiliation. Motoloko la Zoé, Oya Yebi Congo, Tayaki, businessman. L'homme le plus dangereux, bah, tiè, kota, bah, richesse, or, bah, diamant, peuple congolais, tout kabi Congo, kakaboye, tout tiki mabela, Congo, kenana, bah, vanti, botala lelo. Place nini, mboka na biso ekomi, place nini, biso ba diaspora, to memi mboka na biso na ba vantir, to zomona elengia France, po ba français ba zo protéger France, to zomona elengia ba canadien, po ba canadien ba zo protéger Canada, to zomona elengia États-Unis, po ba américain ba za ko protéger les États-Unis, to zomona elengia France, ya Belgique, pour ba belge bazako protéger mboka na bango ba allemand bazako protéger allemagne ba anglais bazako protéger grande bretagne ba italien bazako protéger italie ba norvégien bazako protéger norvège ba autrichien bazako protéger autriche australie c'est la même chose botala lelo oyo peuple congolais 685 pays na mokili tozongi dernier pays dernier pays pauvre à cause de nous-mêmes, ba Congolais, trop de distractions, message au Tobanay Komisabino, bana karana peuple Mokondi, Tobanay Kolobake, ba politicien à Congo, baza ba ventiré, ba traite, bota la lelo, nege ba kabimbo kanabiso, na dimension oy.
mboka ya bakoko na biso mboka oto botamaki bomo na capitale komi fleuve capitale bato bakoma ko defa mapa capitale bakoma ko teka soso moko na 16 parti ndambu ndambu peuple congolais bazozo kuka kosomba soso te bomona mboka ndenge kei bomona ba ventirier oyo ya ba ya ba Frank Diongo o ba utaki kubima na nene na sima na ba soda ba militaire lelo mutuluko la Frank Diongo azo senga dialogue depuis ba Rwanda ba ya na Congo bokena na bango na ba dialogue Frank Diongo bo ganya eloko mokote ba concertation ba implicit ba makambibile ba ko ya cité a oya bokena ba election 2006 bokena 2011 2018 je crois et loko moko salimite me Frank Diongo oyazo se croire que lumbumbiste botala ba ventilier likola ko zila poste likola ko mettre maboko ko bozala ki ba criminel Frank Diongo suko biso na bino to komi na bitumba oyasuka to zo mema bino likolo biso na bino to zo mema na likolo poto la xabino ke buzoba na bino na ba ba Jean-Claude de Vouema oyo ekobiste Kindumba ya moto oyo mosala na ekobimaka na ba jeune à 16 ans 17 ans tala bango wana bango tu bakomo soutenir pouvoir ya ba Rwandais merci Nzambe osali biso merci mingi komona ndenge batulukola ba Frank Diongo batulukola ba Jean-Claude Vouema babimi batulukola ba Muyambu babimi oto soutenir lobi na prison na tanga pasi soki bozala likamba koloba te est-ce que bokoki kova na niete boza koloba ba makambo moko oyo bino mo boyebi ke boza ko maîtriser mboka te boza ko diriger mboka te me bozo sala makambo moko ke bapaya batikala libela na mboka na biso bino mo bozomona moto na bino Félix Tshilolo un figurant azo contrôler rien asina et pati na ba Rwandais ke a ken etats-unis azo ba kwa ko deboulonner ba Rwandais kana ba bengi na 6h du matin na Kingakati Félix Tshilolo te asali sous conférence de presse a segi pardon a se repentir pour na ba Rwandais peuple congolais bino tuba mina ngai o bozola na ngai na Facebook bo partager monsieur Zali Mawa na zole la mai na miso ezo tanga ngai na moni dimaso ya bato na bi bato baza normalite tozomona na bato ba ya kilibanda wa bato luka ba Francis Kalombo buzoba na kubenga o Francis Kalombo na buzobo za koloba oyakia okoti na Congo me ozoluka gero yo moko okometrize te mon frère na moni bino boza ba nyama ba politisye kongole boza ba nyama bozo komprende loko moko te politiki yona boza la bo resi ba diaspora men soki diaspora kongole akitisi katite ndrisye bino tu ba Francis Kalombo bokule kanabar ba Jean-Claude Vouema ba Frank Diongo ba José Makila yokozuna ebele abele bozali wana boko kangama boko sambwa peuple congolais ko apandre bino na makambo bosali na peuple congolais tala baninga ba général ya Souda yo général Etumba général Olinga général Kalume batango fort botala ba ventir o bozosa na katambuka na biso o le bino ba Souda bo kanga kanabe na Félix botuna ke Martin Fayulu Mutagjwa ki président boti kande kuna biswa matana tron boki misa ba Rwande me boza ko continue ko sécuriser ba Rwande ba komi roi biso ba ba Congolais ba komi mingamba ya ba Rwande do bazosa na Congo na onyo sobolingi ezali grande humiliation bande kuna ngana kata Facebook na lekaki pone sabino ke Félix akitisi avion ba Rwande lelo tango waya mbazoli kalu bawa batu msu bazo kanisa ke ezali bavanti eza bavanti te peuple congolais makambo tu ona bandai kwa hibi sabino yango bo moni bino moko nivo ya mboka na biso nenge kumi nivo ya makambo na biso ya mboka nenge kumi peuple congolais to telema to sove mboka na biso
batuka bazoe ba jamini gomila botala mboka nini Félix Tshilo la taille moko Antoine parlement ya ba Congo ya ba Rwandais Sénat ba gouverneur si subvention si, province ne boka bola mboka na biso bomona 24 poste ya ba gouverneur ezaka na maboko ya bato ba Rwandais ba compagnie mende konena ngalobi bolinga bolinga te menda okoma soki gouverneur na sankuru bomona niveau ya mboka ndenge komi peuple congolais pona to sauver mboka na il faut soulèvement populaire nde ekokata makambo soulèvement populaire nde kokata makambo na kata mboka wana yango bande konanga na Facebook na lekaki pona informer bino ke soki tomi liberté soki to bengi bande ko bana Kinshasa pe na Congo te soki to se repartir te boye baki système oyo Félix Tshilolo na na kanambe basali ezali système ya Poutine na moto nae ke ba nomé ka yo za figura mais Poutine a zo contrôlé tout yo za ka figura lelo bino batu IDPS ba itali babo kolobanin bokolobanin na bavanti o nyose sale mina kata mboka na bino bozoko trande kuna bino pa za muta village na bino po bolobaka na meme langi me boye bango ke makambo mosali majorité zali 85 millions de congolais au lobby ce qui peuple na bimi et cause la grande humiliation bande ko ya Félix Tshilolo boteki mboka na bino bozomona ke ndeko na bino aza na pouvoir mokote ba noma e mais bino bondimika ke po akomi na moyo ya président mais bon mona azok jwaka ba vieux ya mini Maurice tantôt azui avion commercial tantôt ba pesi oyo kanamba azui avion ya République démocratique du Congo atenango kiba bon mona ba ventir na ba ventir na ba ventir yango na bande kunanga na likaki kaka na pesa bino information oyo ya munene merci mingi na ba congolais mbote mingi na Alain Koi oyo azali na Londres merci mingi Alain Koi oyo azali grand restaurant na ye na babina libulu na Istan merci mingi Alain Koi Achille Mboyo na Londres merci mingi honorable camionnette mbola merci mingi Mama Didi Asuta, merci mingi. Merci na batu nyoso balandinga na Facebook na lekaki kana mobiliser bino ke boye bake Rwanda déjà officiellement ba komozwa richesse à Congo. O le richesse à Congo était kama na Congo et koma kolekana ba komozwa ngona oyu na na Kigali do mawato avia ya Rwanda e bani déjà commercial na kata Kinshasa banani baba numata bakinwa ube batalu mumbashi ube nini na ebite merci mingi ingeta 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 merci mingi na mama Didi Asuta mabolongo yida bon anniversaire merci mingi merci autubola nindai.